Blaise Boula est bien haut. Jibe ou ta ben arrête dernier fils à Wenge pourquoi? Pour Jibe mo kondia Blaise Boula. Papa ta que osa abalobi faire rigoler atikala jamais ko participer na Wenge 4x4. Est-ce que c'est solo? Maman vérité eza moko. Vérité eza moko faire na Wenge ayemba te. Oh, asala vocal ni na Wenge. C'est-à-dire ko participer na 4x4 na sens nini, c'est-à-dire album koyemba boye na album ne 4x4 Evolia Ouere n'a pas Ferre n'a pas posé sa voix, mais Ferre a fait partie de Wenge Musique à 4x4. Blaise Boula lobi ye atikala omone longia Ferre était na Wenge. Ah, moi babilo misuba baloba ba VR mo boye bazonga comprendre. De vers biso Blaise au petit no mona bandali. De ko bele TV ebis. Ave ko yo biane bo ba ko peso kasho na lwana yo. Ve to fingote wa vena biso o ba mabete wa shetan. Aye mabinisa yo. Ah, eza passé à biso to abana kini à biso génération Wenga. Génération Oza, génération Wenge. Donc, tu y habite faire azalate. Donc, azalate, on a un grand bazar, on a azate. Donc, c'est important. Vous voyez, en réalité, tout le monde a une réalité. Tu vois, en réalité, on a monté sous Blaise Boula place Azar. A conscient que non, et le qu'on a zoloba. Les a monté. Mais papa ndenge ni Blaise Boula azo reconnaître que ayebi ba Emelia tomba ba Emelia je ne sais pas ba Emelia ba tutu kaluju pardon ndenge ba ya mais azo boya faire gola est-ce qu'ils ont ça la bino ndenge ni bon so a boya faire et ça pena bien te pour faire azalaka malgré toi ye maraté mais na concert toyoka ye pour la que ba image ya ba studio ni ba concert ni sazala na ye. Soyo ve musique na yo kutu bano beta soki shera bona bima tilelo mais petit on a évolué bien fait so yo pena ba ko bengo na Londres a ozana na fanatique te open de yiri ngwa bolu ba voyage à Loufoua il faut ba saraye makaba ba oloba te ba Didier Masela ba oloba te mais pona nini kaka ndeko na biso papa na biso Blaise Boula a obo ya faire pona nini soki via ronier pe eza nango normal po ndule na biso pe ya ba congolais ba jaloux pe ça trop. Le dernier fils de Wenge 4x4, il n'a pas participé dans un album mais il a quand même participé en coulisses. Ce qui ba ko invité moi je suis pour il faut pas inviter. Ce qui ba tulelo ata faire akenda kina de la forêt des Zamba. Mais de la forêt, ni chacun n'a Wenge 4x4. C'était ça. Donc, le Ferre ne va pas faire partie. Peut-être moi, je suis contre. Parce que garçon a outil na 4x4 Wenge. Jusqu'au moutoumon, on l'a critiqué. On a dit que le mamoto va némoter vers Azala. Ceux qui ont besoin de contrat la bino à Stade Marty, elle a une gravité. Échanger leur moté, mais il y a une idéologie vers Azala. On comprend, ne va pas c'était tant que leader, à quoi était Ayasan. Bino tema bomoni que succès si là, moi bon pe bon on li soute poto ba mère wando linga bino akala ba poto ba si là na bango telo ba boy. Ah linga Blaise Boula nengo ba boy, libu monene ba boy, faut chéri le roi yo. Hein? Moi c'est boy. Il y a un vent parce que là c'est l'ingénieur Blaise Boula qui nous a dit à la télévision partout, il a passé le message que non, Ferre Gola n'a jamais participé dans les Wenge parce qu'il n'a jamais chanté même podium avec Ferre Gola. D'abord il ne reconnaît ni la face de Ferre Gola en Wenge. Est-ce que c'est vrai? Non, écoutez ces choses. Il y a tous à la même na moi réalité moi to lobaga bien. Blaise Boula peut parler. Blaise Boula c'est pas Wenge Musique. Blaise Boula, c'est l'hymne qui fait partie de Wenge Musique. Écoute, pose la question à Weranson, pose la question à Jibin Piana, pose la question à Tchakou Lenda, pose la question à Lema Kaba, qui est le maestro, le feeling de Wenge Musique. Qu'ils te répondent. Quand toi tu t'incarnes seulement à Blaise Boula, Blaise Boula ne signifie pas Wenge. Blaise Boula kota na Wenge akuta pe Wenge ayana Adolphe net bamsu bakuta na création Blaise Boula n'était pas
Ferre bazoboya eponani. Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Mbote na bino nyonso ba ebolinga kambo kelengi vraiment na émission na bino einda kaka. Ndeka to ebisa bino toujours to pesa bino toujours ba information oyo eza réel pe eza vrai parce que mbokelengi soit kiti na mabele ayaka kan na be information malam mbokelenga tambola ki vraiment na micro na ekande bozomona bonaza na kati ya balabala oyo vraiment eza ke pona makambo oyo ezolekana wenge 4x4 balobi na wenge 4x4 eza na masolo moko ezoleka kuna bazoboya feregola yango to kitisaki micro na biso na balabala pona kozwa pe ba impression ya batu oyo pe bayebi ndenge wenge banda oyo bayebi pe masolo ya wenge 4x4 ndenge banda bameka mpe ko éclaircir bayebisa biso ya solo vraiment est-ce que Blaise Bula aza na raison ndenge lelo azo nier feregola ke ayebi feregola te et atikala jamais comme on a le padre na wenge 4x4 yango vraiment toza nde bozomona kaka oui nde bozomona biso toza kaka. Ah ouais, vraiment, bon nom et papa. Il y a bon nom. La caméra, vraiment, des la kaka. Vraiment, oh, ça, Abba Vision TV a quitté vraiment, ah ouais. Juste, oh, ça, micro baladeur. Tu l'as dit, toi, kaka, et toi que jeune, parce que babi, à un moment, on est qui bon genre, bon chic, bon genre. Ou enge moutoya nango, et toi que jeune, le kolayo. Nangi o meka ko faire voir biso o meka ko expliquer public ko balanda lelo ke bazobo ya feregola na wenge 4x4 est-ce que eza vrai eza vraiment vrai to ki yango pa Blaise Bula mais biso pe to sepe na ngote po faire pe asali mo makambo ebele na wenge wana malgré ayaki lokola animateur mais a contribuer ke belé malgré ba pesa ke pena chance belé te mais na mo faut apesa chance po bango tout na minute onde basangani faut pas reconnaître faire. Mais et ça biso passe ndé ba reconnaître fait et ça biso pena bien té on a zaki mo mukena ko lobelaka yango wana mais loko et ça la bino bien té est que public obolanda ka faire rigola le padre bobi ayaka lokola animateur c'est que to loba ke na moment on a pe Blaise Bula donc azana raison ya loba ke ayebi faire été pour abia yemba na été amona té atika jamais ko répéter na té raison on a ko pesa na pena bien té po bango tu baza ba musicien okoya liboso to ya sima mais attends de si ma faut repasser chance mais ils a pas si biso ba vie na biso pour reconnaître ba petit ba Blaise Bula ça va faire faut pas reconnaître ba petit na bango faire ça petit na bango mais faut pas bien chance ya ko zana bango sous na moi temps oyoyo le quoi ba yema na temps on a te mais temps faut pas passer chance ya mbana bango otoko le belaka yango wana. Merci beaucoup le biba pesa e chance vraiment toza toujours na micro baladeur na biso toza na balabala tozo kaka ba impression batu mais pona suka la question na ngai le biba ke ba pesa faire rigola chance na wenge 4x4 parce que ba sangisa ki bango est-ce que oyebi ke baza na concert oyo kobeta le 30 juin. Alors qui bene formation ko pona la bene mission on qui bene formation mais ezaka ka eza pena bien ce qui fait koyemba et ça la biso pe ba jeune lelo et ça biso bien surtout qui fait na kati ya ba vie wana et ça la biso bien et ça biso pena bien makasi po tozaka chance ya koyoka faire te na bango ce qui ba pesa chance ya koyemba tugo na concert wana et ça biso bien tozela ngo pena to mona faire ninga kozana na kati ya ba vie wana ninga koyemba ba pesa chance wana za le padre. Mais papa ndenge nini Blaise Bula azo reconnaître que ayebi ba Emelia tombe ba Emelia je ne sais pas ba Emelia ba tutu kaluji pardon ndenge ba ya mais azo boya faire gola est-ce qu'ils ont ça la bino ndenge ni bon so boya faire et ça pena bien té pour faire azalaka malgré toi y maraté mais na concert toyoka ye ce peut akoyiba bo pese chance ayemba neti concert nini o faire rigola ayemba na wenge ça na histoire eza na histoire ke na concert faire tutu kaluji abelaka soki kokota faire abwakaka bakre eza deya normal soki bawanga na ye eza bien te aza petit na bango bapesa ye chance miziki eke liboso totombola nde miziki na biso ya Congo ya bakongolais eke liboso. Merci papa pour l'impression na yo mais quelque part balobi mokonza ba wenge ozaki lokola président na bango Jibien Piana le souverain premier oya ndimi na ke non ya yebi fere mais pona nini kaka mutu moko na wenge bale makaba ba oloba te ba Didier Masela ba oloba te mais pona nini kaka ndeko na biso papa na biso Blaise Bula oya fere pona nini soki via ronier pe eza nango normal po ndule na biso pe ya ba congolais ba jaloux pe ça trop ce qui vient nier eza nango normal mais
eza nango mpe bien te aniye atombola nde petiaki liboso mpo bango mpe balekaki bapeti mpe bazala eza mpe bien bapie chance. Merci beaucoup, vraiment. Merci à tous. Merci vraiment à Baïnion, sur Balandarabi, sur Baït, toujours na micro baladère. Torotambola, Toroza, impression, à tout vraiment Nengezalaka. Parce que Babi, Kambo, Toti, Kamote. D'ici là, le 30 juin, Babi, concert à Mounene, oh, PB, ma jour indépendance, il y a Congo. Sur le 30 juin 1966, puis Congo, soit indépendance, nae. Oh, Basangi, si, Babi, Wenge, bon genre, bon chic, oh, Bazongi, si, Bango, sur le terrain. Et te babette, la biso sous. Banovida de la ndenge zalaka ka ba pese la biso mais chose grave ezaka moko balabi Blaise Bula azobo ya Ferregola. On continue toujours nanzela kande toza na bomo na kaka ba minongo ka ba impression batu parce que Ferregola c'est un grand chanteur et Ferregola vraiment Josie de nuance comme on l'appelle toujours balobi bazoboya ye na wenge bazoboya te mais mutu moko azotelemela azoboya Ferré na wenge 4x4 yango kande tozo ba impression ya public ko balandaka Ferré ya public ko balingaka wenge parce que wenge eya na système moko idéologie moko ela biso bon genre bon chic bon genre wenge la kisa batu kolata wenge la kisa batu ndeni à vivre ndeni jeune fois à la swag mais lelo oyo les contrats parce que ba bengisi bango ba sangisi bango ba beta le 30 juin bazongisa wenge ndenge zalaka me bazoboya Ferregola. Bon night papa. Bon night. Oui papa kobanga te kombo nani na nga kombo na Michigan. Oui papa balobi wenge lelo basangisi bango ba jibem piana bale makaba ba Didier Masela bango nyonso o bazala ba forma wenge ba Adolphe Dominguez ba bengisi vraiment ba kokota me Ferré bazoboya epona nini Ferré azali faire un musicien wenge a dernier fils ya wenge abeta utu ba concert abeta ba concert ya Pentagone c'est ba pesa kalu di suspension faire abeta donc a dernier fils a participé na wenge wa boya faire c'est que azo ignorer histoire wenge Blaise Bula lobi que faire à sa dernière fils cité parce que y a tikala comme on a faire jamais na wenge abi ayebi ni elongi ya faire a mona faire te ayebi batu muso ba yana sima me faire ayebi te po mona ete mais on sait que faire à sa dernier fils ya wenge na ndeni Blaise Bula so lobi bon azo kosa po y a participé à ba concert ba beta na faire a roanga na faire ta dernier fils ya wenge c'est Ferregola malgré a participé à l'album te mena ba concert ba beta a beta ba concert a ndenge na ndenge Blaise Bula e bien o jibe uta benga re dernier fils a wenge pourquoi po jibe mo kondia Blaise Bula. Merci beaucoup papa, merci. On continue toujours avec les impressions parce que balobi papa lobi koto que non, le dernier fils ya wenge. Le dernier fils à wenge babi c'est Ferregola mais Blaise Bula azobo ya papa impression est-ce que bino boyebi faire na wenge 4x4 te. On a vu Ferregola na wenge 4x4 parce que dernier fils ya Ferregola parce que na wenge album ezawa fina bando fina na concert Ferregola zalaka Jésus ata mabe zalaka mais ballon était pas bouton comprendre aza mwana wenge yebena foza na kati ya wenge na mitso yo fo abenga ebe azala atake dernier fils ya wenge mais to moni ke ba bengi si ba musicien bele ba kokota bana ba nyonso bazongisa ba kaluji bazana mais faire bazoboya mais to moni kuna quelque part pe mo héritier azalaki est-ce que ta na vraiment héritier à cause na masolo ana héritier cause na masolo ana te mais poni ba benga héritier azana na ba grenion Ferregola na cause na masolo héritier ba ota masolo ana te Ferregola azanani na kati ya wenge azaki dernier fils héritier koko comprendre héritier ti yako ba amwana na kati ya maison mère ye jamais ba ota masolo ana ba ota na ndeni faut Ferregola ndaza la place wana ba ota héritier na ndeni jamais héritier te faut Ferregola ndaza la place wana. Merci beaucoup, merci. Là, sur la voix de public, hein, nous sommes là vraiment en plein public. Tous autres n'a qu'à impression des alakaka parce que tout n'a qu'à mbokélengalo bakaka. Est-ce que bolinga bongote? Tous on a toujours. On est là avec les artistes de Donandela. Parce que wengende et sala système que batu bunda batu bazoka polémique o wenge sala ata ba orchestre moko te sala yango polémique ya Jibenawera et bomi sabatu lelo balabi wenge 4x4 bazongisi bango msu pona activité bazongisi bango te ke no bazonga orchestre non bazongisi bango pona activité mo basangana mais chose grave papa ta kioza a balabi Ferregola atikala jamais ko participer na wenge 4x4 est-ce que c'est solo
Maman, vérité eza moko. Vérité eza moko. Faire na wenge ayemba te. Oh! Asala vocal nini na wenge. Na wenge faire asala vocal nini. Azala te, ayemba te. Soki yo, le bata vocal moko offert asala na wenge. 4x4 wenge maison mec tem sou boko fote 4x4 asala ni asa vocal le monti mais babi dernier fils wenge babi eza faire ego là Blaise Bula boy bi pe ozo mais babi faire ego là na concert moko et kokota zala te faire ego là yemba bwaka eza passé biso to abana kinya biso génération wenga génération oza génération wenge donc to yebi te faire azalate donc azalate wana ba grand bazar na atazate. Donc, c'est important. Yeah, merci beaucoup, merci vraiment. On est là vraiment. Merci beaucoup. Ça l'impression parce que ça sentiment à mon là. Faire rigoler, c'est un artiste. Quand on dit que Azala ou Azalate, on est de pendre. Va me soigner Azalate, Ayemate, fils dernier. Mais Blaise Bou, tu habites, est-ce que va appeler ça Blaise Bou là? Raison ou bien parce que j'ai bien piana Andimi que Ferré il était là. Mais les autres disent que Ferré n'était pas là. Allez, à suivre. Merci beaucoup. On continue toujours avec Nabato Kabazolanda Biso, pardon, je m'excuse. Et nous allons continuer Kanabino parce que tout ça toujours Nabalabala. Je dis bien micro-baladeur. Nous avons Nabalabala pour nous avoir impression Yabatu. Toko Kanga sentiment ya mutute. Parce que Moutna Moutou a un sentiment na ye. Ah, Zali Kangouté qui fanatisme ou pas, mais Batou. Peu importe qui fanatisme. Je suis là avec le grand docteur qui est à côté de moi. Je vais un peu poser mes questions à travers Makambolé Babi. Wenge 4x4, c'était son époque. Parce que lui, il était encore là. Il était encore trop jeune. Nous, on n'était pas là. Parce que nous, encore, je ne sais pas les années combien, ou 80 ou 90 et quelques. On n'était pas encore là, mais il y a des vieux qui ont vécu cet événement. Obalanda, Obayebi, Ndeni Wenge Banda. Ndeni Wenge 4x4 Banda. Ndeni Bazati Lelo. Alors, bon nom, mon vieux. Bon nom, Yaya. Il y a d'autres, non, c'est peut-être là, ma caméra. Donc, lelo wenge 4x4 basangani basangisi bango parce que l'événement moko ozo le kana Congo le 30 juin. Le 30 juin c'est juste mukolo wapi Congo azwa indépendance na e. Mais balobi wenge 4x4 basangisi bango fo ba yemba ba Blaise Bula ba Adolphe Dominguez o kaka yo yebi o ba format wenge. Mais lelo chose grave bazolo ba que non faire ego là atikala ko participer na wenge 4x4 t. Est-ce que c'est vrai? Non, écoute, ces histoires, il faut reconnaître une personne dans sa juste valeur. C'est-à-dire, qu'on participe à 4x4 dans le sens nini, c'est-à-dire, album, koyemba boye, l'album, ne 4x4 évolia, Ferré n'a pas posé sa voix. Mais Ferré a fait partie de Wenge Musique à 4x4. Il faut se le dire. Il a fait partie. C'est-à-dire, il y a des concerts offerts à Livra, à Yembaneta Talaku, à Boaka, disons, Koyembata à Boaka. C'est-à-dire, bah, concert Moussou faire à Beta. C'est-à-dire, faire, c'est comme si le dernier fils de Wenge 4x4. Le dernier fils de Wenge 4x4. Il n'a pas participé dans un album, mais il a quand même participé en coulisses. Ce qui, bah, qu'on invité, moi, je suis pour. Il faut pas inviter. Ce qui va faire à Kendagina de la forêt, des Zamba, mais de la forêt Nishaki na Wenge 4x4. C'était ça. Donc le Ferré ne va pas faire partie. Peut-être moi je suis contre. C'est-à-dire, tant aux autres tongé locaux, et ça n'a pas tout yaya aux autres tonganda mutu sa rose sima pesio à mon anité. Mais après ça quand même Simon tongi ndako tongami. Tant aux autres na boyego mona na ke yende mutu apesa moi sima za ko bokelanga moi sima. Il a participé. Il a fait ce qu'il pouvait. Mais tant ne koka quitté pour s'exploser pour ba yokaye bati que les temps ça là oya koka yo sala. Mais dans des concerts, dans des répétitions, il était là. Maintenant, il y a un vent parce que là, c'est l'ingénieur Blaise Bula qui nous a dit à la télévision partout. Il a passé le message que non, Ferregola n'a jamais participé dans les Wenge. Parce qu'il n'a jamais chanté même podium avec Ferregola. D'abord, il ne reconnaît ni la face de Ferregola en Wenge. Est-ce que c'est vrai? Non, écoutez ces choses. Il y a tous à même na moi barrière. T'es bien. Blaise Bula peut parler.
Blaise Boula, c'est pas Wenge Musica. Blaise Boula, c'est l'hymne qui fait partie de Wenge Musica. Écoute, pose la question à Weranson, pose la question à Jibem Piana, pose la question à Tchakou Lenda, pose la question à Lema Kaba, qui est le maestro, le feeling de Wenge Musica. Qu'ils te répondent. Quand toi tu t'incarnes seulement à Blaise Boula, Blaise Boula ne signifie pas Wenge. Blaise Boula kota na Wenge, akuta pe Wenge, ayana Adolphe net bamsou bakuta. Na création, Blaise Boula n'était pas. Comment beaucoup s'incarner quand Blaise Boula zone n'y est ferré? C'est ça le problème. Ce n'est pas ça le problème. Le problème, allez jusqu'au bout. Pose cette question à Lema Kaba. Après, moi, je vais te répondre. Pose cette question à Weranson. Pose la question à Jibem Piana. C'est là. À Didier Massela. Oh. Mais oui, merci beaucoup, Docteur, pour l'éclaircissement. Vraiment, tu nous as bien éclairci. Mais il y a une chose, quand on peut poser la question à Blaise Boula et à Lema Kaba, Didier Massela, tout cela que tu parles. Mais c'est comme s'il y a une silence qui se passe au Congo. Parce que Lema Kaba n'a rien à voir, ou je ne sais pas, n'a rien parlé, ou Jibem Piano ou Weranson. Cette silence-là, cela dure à quoi? On ne sait pas, parce qu'ils ne veulent même pas parler de ça. Parce qu'eux aussi, ils sont en train de nier le résistance de faire égale en Wenge Musica. Laisse-moi te le dire, à part Zaïko, Wenge c'est le patrimoine national du Congo. Quand on parle du patrimoine, quand on a créé Zaïko, les Papa Wemba, Mavouela Somo, tout le monde, Bamsou Bayana Simayayate, Toyogana, Babi Mbale Bazalana na Drumt, Soka Soka comme un chanteur. Tango Wera faire égale, Azaga Atana Sima. Ata Boaka et Loro Moro, qu'on les reconnaisse. Bilobela wana, omoni babiloko yo. Tozala na ba polémique wana tepo petit wana boye lelo boye. Moi, je suis pas vraiment fan de affaire, mais nazo répondre par rapport à Wenge ngo poser la question. Laisse les petits évoluer. Écoute, ça ne dépend pas de moi. Pour la création à Wenge Musica, moi j'étais pas là. Mais évolution à Wenge Musica, c'est mon époque. Mololo et Bimi, Yangana Nchiki na 6e des humanités. Wana introti ya wera na jibe introti na libumu eleki kutu mutolo. Wana bizoto Hollanda. C'est mon époque. Par rapport à Ajibo, c'est mon époque. Laissez les choses aller comme qui se doit. Botika fait de Kimia. Pour favor. Merci beaucoup à cette invitation. On dit oui, merci beaucoup. Frère et cher de poule, le padre, Papa Namelina, Balobiyo, na Wenge, au Monanate, Balobiyo, Oyaka Talako, Babozaki pire petit à Weranson. Mais pourquoi cette silence à travers Weranson? Pourquoi cette silence à travers les autres? C'est que Bango peut bazonier et on continue toujours. Mbote Yaya. Mbote vraiment. Oui, Yaya, balobi Blaise Boula, azoboya existence ya Ferregola na Wenge 4x4 que azala na concert anate pour les cas na Wenge te. Na par na yo okokolo bani. Donc, biso nyonso to mona Wenge, to yebi ba réalité à Wenge. Ce total concert ya Côte d'Ivoire. To mona te batika vena biso animateur ba kenda Ferregola mtabwaka. Engelo lobake artiste ceux qui déjà affiliés na kata groupe aza déjà parmi bateau bazana kata groupe ngana za artiste comédien na sala théâtre na bité to le cap na ba groupe misusu na ko ligne te lelo na za pas présent 16 bis mais na uta la révélation mais 16 bis wa na ngate ah musisa le kana groupe na ngana oboya ngote pour na s'affilier na kata groupe wana donc faire égola aza mwana ya Wenge Musica 4x4 lumière na ye étoile na inde ko briller na Wenge Musica maison mère mais aza mwana ya Wenge Musica 4x4 pop archive ezali donc to lo bavuma mingi te pour nga vona omona te va la peine babenga vraiment azala na concert wana pour aza mwana ya Wenge Musica 4x4. On est là toujours toza balobi DJ ya Jelem DJ Jelem eliko azana biso ape eta que fanatique ya Wenge babi Wenge on parle de génération Wenge hein
Génération Wenge oyana makambu na mboka. Bonne nuit DJ. Bonne nuit maman. DJ oloba mingi exactement on comprend déjà avant o ezana kati ya kini ya koyinda babi Wenge 4x4 Blaise Boula telemeli alobi Ferré aleka na Wenge te. Ah. Concert le 30 juin. Concert vous mettez le 30 juin au stade de Martyrs. Au stade de Martyrs. Vous voyez en réalité tout le monde il y a une réalité. Tu vois, en réalité, nous avons sous Blaise Boula place Azar. À conscient que non, et l'autre on a sur l'oba. Les a monté. Tu vois, nous avons un exemple typique. Dans le Bakaboni, on a sali une maison mère. Héritier, Babeti, Teresa Miné, remis sa voyage. Voyage. Héritier Zara de Kati, il y a maison mère. Maintenant, Betty et le Rwanda, héritier Ker Azalate, mais à la vocale na kat. À la pena vocale na kat. Nana preuve, héritier à la voyage. Bon, bah, ticket, bah, qui Bercy. Faire rigola, Azalaka na kat. Il y a Wenge, musique, 4x4, bon cycle, bon genre. Le problème, c'est quoi? Bah, ticket, là, qui est tenté. Aïma, attatama vocal, batata figurant na TV, batata est tenté. C'est normal. Venez sur Blaise Boula, n'a bien. Vous êtes conscient que non? Les qui n'ont fait rigola, Azan na kati. Azala na kati à Wenge. C'est pas tel peu histoire en Wenge bien. Oh, j'ai bien la biso dans l'album, il y a Pentagone. Lisa Pang. Attends, allez Makaba. J'ai bien piano, Wera Sound. Na Fondé. Fondé Didier Marcel. Donc, Yépe, Ayara Roya. Nebe Ferré, Ayara Roya. Non, c'est-à-dire, ceux qui. Bon, moi, comment dirais-je? Ceux qui ont moi, mes attentes, moi, Mike, et commenter sur Bandé Nin. Ceux qui ont été ma fou, on bien. Barozo a pu faire, on a été faire Yopé, aux ala qui intégré, aux ala dans mouvement, aux ala wana. Yaka, Tozala. Ils ont un concert, ils ont un concert. Oui, ils ont un bon, Jibe a un bon. Il est mort en effet, un bon, un mouvement. Oui, Toza toujours, babi micro baladère. Toi, quand on a balabala, Toza tout n'a pas impression, moko na moko. Toza bongo, ah, ils ont Luanda, babi, que baba musicien, bat balande la musique, baza, ba congolais, baza, pour moi, ba vendre la diaspora congolaise, baza, awa, au balande la makama musique dépré. Champion pour ça, vraiment, pour ça, hein? Ya, bonne nuit, champion. Ah, bonne nuit, c'est présenté. Famille là-bas, champion, taillé, donc, lutte contre lutte. Moi, j'ai fait l'information, quoi le problème, t'as pas ça qui. Ah, problème, ils ont passé à que champion balobi, faire rigola, na Wenge bayebi, était Wenge, toba Wenge maison merte, toba la Wenge 4x4, bon genre, bon chic, bon genre. Oh, bah la kisabino kolata, ndeni a refilé, bani ba wera, ba jibe, babi. Blaise Boula lobby, yé atikala au monde longue faire était na Wenge. Ah, moi, ma bilo misubat baloba, va vers mon boy bazon, comprendre. De vers la vie sur Blaise, au petit nom la bandal. De Kolwe Bele TV Ebis. Ave. Oyo biane bo ba repeso kasho na lona yo. Ve. To fingote, wa vena biso, o ba mabete, wa shetan. Aye mabinisa yo. Comprendre. To ba image za ebele, boko sa akin me boko sa lona te ma chéri, fa bisa ba yo mbogelengi. Bongo. Comprendre. Butia o lo ba shetan aye ma abeta binisa bino. Bobina. Comprendre. 4x4 faire azalana bilama tout bolate palata loba ki na ba clip ya ba vena biso ko ba sege bazala comprendre de lo ni no boya lo ni bo wa te faire azala tenelon pona ke ba image ya ba studio ni ba concert no azalana e so yo ve musique na yo kutu ba no beta soki shera bona bima tilelo mais peton a évolué bien vient so yo pena ba ko bengo na londa a ozana fanatique te comprendre de yuri ngwa boluko ba voyage à Lufu il faut pas ça ba voyage à Lufu ah dans deux pays dans deux personnes ba réunir à ezara faire fali muke masana biso watana beden robwen parce que garçon a uti na 4x4 Wenge yusko mutu mobo o lingo critiquer lingo ça le roi qui a obo mamoto ba ne moté ve azala ceux qui besoin contrat na bino ba stade Martyrs et la gravité échanger leur mot mais yeba na idéologie on ve azala
comprendre nde babengisi te tant que leader akoya te aya sani bino te ma bomoni ke succès sila mwa mbongo pe bwana ngo lisute poto ba mère wando linga bino akala ya ba poto ba sila na bango te ko ba boye linga bezibu nengo ba boye libu monene ba boye fa chéri le roi yo hein moi ça boye alinga nga champion ta ke linga OVO tira linga faire moi ndé fois bien moi qui le lo quoi vers biso shetan azalaka fabeta abinisa bango tobina tutu kaluja azalate bazwa ve bazwa ene nika boyera dans les vies tout na pe mo ba question azalaka ba répéta na e mais ba jour ka siko ba sege botu na ve so sege ayebi elo sala siko ni ba ve ba mo la ki jaloux champion pena alo ba champion ata masa champion Jordan alo ba devait place au monde na biso tout aba na boula comprendre moi na banda lié ayebi sa yo de mabeza la te wa petit na ofungwa mutema soko boy luka ba généreux obimisa zongisa bango na wenge na yo faire déjà. Merci champion, merci vraiment, tu m'as étonné et tu m'as aussi donné ce sentiment et de joie de parler de Ferregola. Merci beaucoup vraiment. Babi loin des Koinda parce que bazo ignorait Ferregola. Mais balobi akenda ba concert même à Côte d'Ivoire ayemba tutu kaluja tikala et koko tatikala faire akenda. Juste car babi bilamba nyo sobolata na wenge alata ngona ba concert et bobo boya epona nini Blaise Zibula babi ozo boya ingénieur Blaise Zibula quand ngelo le padre na yebi etende pe batwa lobi ke Luanda balobi talaka talaka talaka. Merci beaucoup. Derrière la caméra j'étais là avec Likemba à la réalisation de cette émission micro baladeur. J'étais là avec mon réalisateur, celui qu'on appelle Abba Vision TV. Et pourquoi pas je l'aime Babi Mokombo Sotirobi et bébé Bonga papa yonde. Pourquoi pas ma grande sœur chérie Karine Bokole, Bénédicte ma coiffeuse, ma petite sœur chérie Bénédicte Kalou et bino nyoso ba bolinga mboka lengi. Merci na ma champion, merci na bino bana bandali nyoso et yokani. Merci à suivre.